Ingami, esengo ezali susu na biso ya komona bino ebele na ba poste ya television, vraiment Nzambe apambola bino na lolenge boza vraiment ko disposer ngonga na bino ya kolanda emission na bino notice ya moto ezali biblia. Alors balingami, ndenge emission ya biso ezali kolobela notice eza mukanda o ezali ko renseigner biso natina na kisi, eza ko renseigner biso natina na ba appareil to biloko kilikili ezola ki sa capacité ya eloko wana fonctionnement na yango, composition na yango. En tout cas, ko renseigner appareil to kisi na nyonso oyo esengeli na mutu avant a utiliser eloko yango. Lolenge moko pe biblia, en tout cas yango nde notice na biso. Parce que na kat na biblia eza ko renseigner nyonso o etali yonanga bipai kan toza ko uta bipai kan toza ko kende toza lolenge kani nyonso eza na kati ya biblia. Yango wana de temps en temps toza ko zwa ka biblia pona ko luka ko zwa biano na mituna na biso ebele ebele. Ba emission oyo euti koleka to meka kempe kolobela na tina na est-ce que mondimi akoki ko sala politique ndeza likambo oyo to meka kempe ko partager. Alors to lobela ki deja ba enseignement mibale o eza 3e enseignement to ko meka kempe ko clôturer na 4e enseignement. Alors réponse ezali mibale na tina na likambo oyo réponse ya liboso ezali ete mondimi akoki jamais kosala politique. Pona nini to lobake te mondimi akoki kosala jamais politique? Parce que mondimi moto oyo andimi kolo sur lokola mokonzi pe mobikisi ye oyo asi akomi mwana na Nzambe bomoi na ye eza ko dépendre na ye te bomoi na ye eza ko dépendre na nkolo Yesu bomoi na ye eza ko dépendre na Nzambe. Alors, bomoi ko dépendre na Nzambe elingi koloba nini? Bomoi ko dépendre na Nzambe elingi koloba nyonso na kosala yango po na Nzambe. Parce que balingami na Matthieu 18 soko bandi na verset 23 kino ko kita eza na parabole moko wana eza ko lobela biso na tina na lobiko na tina na sali. Parabole wana ezali koloba nini? Mokonzi moko azalaki na bato na ya musala apesi bango misolo po bakoka ko faire valoir yango. Mimi bapesaki moko 2000 talents e asalelaki yango malamu te mokonzi na ye azalaki na besoin akoka ko zongisa mbongo na ye. Mbongo wana moto yango pe azalaki na yango lisusu te. Maintenant, valeur ya mbongo wana il fallait ki bateka mutu wana mwasi na ye bana na ye na biloko na ye nyonso po nyongo esila. Nyongo oyo ngai na yo liboso na Nzambe toza batu ya masumu e lolenge ya masumu eza kokomisa biso batu o baza na nyongo epai na Nzambe. Maintenant poto futa nyongo wana poto zonga na boyokani na Nzambe poto zonga na oyo Nzambe kana pona yuna ngai esengeli nyongo wana efutama e mutuya ya nyongo wana eza yonanga bateka biso bana na biso biloko na biso nyonso. Elingi koloba nini? Mutu oyo akoki kufutela biso nyongo wana aza ye oyo mobimba nanga ya mwasi nanga ya bana nanga pe ya biloko nanga nyonso ekomi ya ye. Nga naza na eloko nakoki kosala na bomoi nanga te parce que naza lisusu ya nga te nakomi ya ye. Naoki kosala na mwasi nanga ndenge nalingi te, naoki kosala na bana nanga ndenge nalingi te, naoki kosala na biloko nanga ndenge nalingi te parce que nyonso ekomi ya ye. Sens ya lobiko yango wana ndenge nkolo Yesu ne kulusu akufaki pona tina na biso balingami yeba ete mobimba na biso ekomi ya ye. Yango wana 2 Corinthiens chapitre 5 verset 15 ezali koloba et qu'il est mort pour tous enfin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes
Mais pour celui qui est ressuscité, qui est mort et ressuscité pour eux. Ça veut dire, Ndengen Kolo Yesu, Akufa Kipona Yonanga, Ndengen Kolo Yesu, Ayebaki, Ko Kaba Bomo na Epona Yonangai, Afuta la Kibiso Nyongo, Epaï Nanzambe. Maintenant, Bomo na yo, Yabana na yo, Yamwasi na yo, Yamobali na yo, Peignon so ya yo, et komi ya ye. Yango tango nazali koloba ko vivre pona Nkolo Yesu elingi koloba nakoki kosala eloko moko te na nga moko nakoki kosala na mwasi na nga ndenge na lingite nakoki kosala na bana na nga ndenge na lingite nakoki kosala na biloko na nga ndenge na lingite nakoki kosala bozwi na nga ndenge na lingite parce que nyonso ekomi ya Nkolo Yesu nasengeli kosala na nga na mwasi na nga na bana nga pe na biloko na nga lolenge Nkolo Yesu aza ko simba mutema na ngai kosala yango na za ko bana biso balinga mi mwana na nzambe akoki kosala politique te parce que vina ye eza ko dépendre na ye mokote eza ko dépendre na nzambe balinga mi likambo o nazali ko partager na bino nde biblia eza ko bana biso bongo lelo biso tozali ko kanisa ko sambela nzambe ezaneti koluka lipamboli epai na nzambe koluka lobiko epai na nzambe koluka mawa na nzambe koluka lisungi na nzambe tokomi neti bato oyo baza kosambela baza neti bato moko baza koluka nzambe azala malamu mpo na bango bato oyo baza kokende eglize baza koluka nzambe abatela bango bato baza kosela nzambe baza koluka nzambe atambola bango non vie chrétienne eza bongo te nzambe tango akelaki yonanga akelaki biso na elilingi na ye nzambe alobi tosala moto na elilingi na biso pe akokala na biso objectif ya nzambe tango akelaki yonanga ezali ete soki bamoni yo bamoni nzambe soki bayoki yo bayoki nzambe soki bamoni makambo zosala non nzambe nde moto azosala c'était comme ça maintenant masumu nde eyaki kobebisa makambo maintenant Nkolo Yesu na ekulusu tango ngai na yo tondimi ye tozongi na makanisi ya nzambe oyo nzambe akelela yo na ngai yango wana bolingami osengeli koyeba ke likambo ya kosambela eza likambo ya kozonga na oyo nzambe akana mpo na yo na nga nini nzambe akana mpo na yo na nga nzambe akana mpo na yo na nga bato bakoka komona ye na nzela na yo bato bakoka koyeba ye na nzela na yo likambo wana na kosambela ya lelo eza mpenza bongo te mpo na nini eza mpenza bongo te parce que mingi na bato oyo baza kosambela baza kobongwama mpenza te balingami okoki kokende ndako na nzambe te soki obongoli nanu motema na yo te bakendaka kobongola motema na ndako na nzambe te babongolaka motema libanda tango batei yo na ndako na yo to na nzela to na balabala to na esika songolo ondimi Nkolo Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi sikoyo okoki sikoyo kokende eglize me bakendaka eglize mpona kokende kobongwama te non eglize ezalaka bae oyo basi babongwama eza na basali ya nzambe mingi bazali koenduire bana ya nzambe na erreur ya komonisa na bango ete parce que arche ya noé ezwaki banyama nyonso ya empire na banyama nyonso ya pire donc église mpe ekoki kozwa bato ya motindo nyonso non ce n'est pas ça arche ya noé eza kosymbolize église te arche ya noé eza kosymbolize christ ça veut dire soki oza na arche ya noé obikisami donc oza kati na Nkolo Yesu et arche ya noé ebikisaki noé na bana na ye na liwa ya mai na liwa ya delige donc okoki kobenga arche ya noé te église non arche ya noé ezali christ donc bazala banyama empire bazala banyama pire ndenge bakomaki na arche bazalaki kovivre lisusu ndenge mokili ebandeli kovivre te bakomaki na bomoi mosusu yango na molingami mpo ozala na eglize osengeli kobongola motema na yo eza normal te bato
pasteur, ba sali na nzambe, ba banda kote ya na église, botika kindumba, botika muyibi, eza normalité. Mate ya wana ebongi na batu oyo bazali banda ya église. Mais tellement que église eza na batakanu, batu babongo mate. Yango wana, mate ya lolenge wana, eza kote ya maka kati na église. Balinga mi, okoki koloba ke non, me mate ya wana pe bazolo bango na kati na Biblia, baza kote yango na pona ba église ya nani ya Biblia, oui, baza kote yango pona église ya Biblia. Mais église oyo ya bantoma, église ya bantoma, matea ya lolengi wane zalaki? Non. Mais église, tango komi ko panzana, komi na batu mususu, oyo bazana bizaleli ya kimupakanu kati na lingomba. Yango baza komoni sa mangoke, non non non, likambu oyo eza ya binote. Donc balinga mi, yo oyo zaliko kende église, osengeli ko sasire soki osio ndimi nkolo iso lokola mokonzi pe mobikisi. Alors ndenge na lobaki na biso mokundimi akoki ko sala li politiki te parce que bomo ina ye eza ko dépendre na ye te eza ko dépendre na nzambe. Maintenant réponse ya mibale ndenge na otaki ko loba na bino mondimi akoki ko sala politique à ce moment là aza ko sala politique par recommandation ya Nzambe. Nzambe nde mutu aza ko tinda ye ko sala politique. Na mekaki ko pesa bino nda kisa na parlement nga Nzambe tindinga nazala député naza na parlement balingi ko voter loi moko o eza contre Biblia eza pona lokumu na Nzambe te. Nga nazanga moko parlement na Assemblée nationale a 500 députés. 499 bango nyons na bureau na composition bureau na batu nyons baza d'accord na loi wana nga na zaka kanga moko. Mais ndenge Nzambe atindi ngai kuna nga moko na ko faire voter loi wana nga moko. Na ndenge nini na yebisi selma bango soki bo mekiko ndima wui na loi wana bino nyonso bokuzanga porte ya kobimela paske naza kosambela Nzambe bino nyonso bozokoma ba aveugle sikoyo. E mbala moko nasali libondeli na ngai Seigneur frappe bango na aveuglement batu bakomi ko luka porte na yebisi bango soki bolingi bomona bozwa mokano ya kuvote loi wana te. Et tant que vous avez dit oui, tu as voté sur un côté, mais sur un côté, vous avez dit. Tala lo lenge ya moutou ou yaza na mission ya nzambe na parlement, na assemblée nationale. Mais ceux qui ont osé na mission ya nzambe kounati, mais ba loi ou yaza kope sa lokoumou na nzambe te, yo okokoka kote le melango comment? Yo okokoka ko s'opposer na ango comment? Tala tina, na yebaki na koloba na biso ete basali ya Nzambe oyo bazali kokende na ba deputation na ba presidentielle na makambo kili kili na zondi mate nga na zondi mate ke Nzambe mutu atindi bango kuna pona nini na zondi mate c'est parce que na mangomba na bango ba echoué na mission Nzambe apesaki bango. Mission ni Nzambe apesaki bango, Nzambe apesaki bango ya kosala bayekole. Bandimite bayekole. Moyekoli aza mondimi oyo ezaleli ya nkolo Yesu eza komona na misu. Balinga mi na Antioche ne mboka oyo pour la première fois bayekoli babengaki bango ba Kristo. Ba chrétien. Pona nini babenga ki bango ba Christo. Mutuna Christo. Parce que bazalaki komona ki mu Yesu na kati na bango. Ne lobeli na bango, ne zaleli na bango, na lengo bako salela. Me basali oyo bazako landaka politiki. Nga ndimite kenza matindi bango.
parce que mangomba na bango eza na ba yekoli na nkolo Yesu te. Et quand bien même mangomba na bango eki kozala na ba yekoli na nkolo Yesu, mais mangomba na bango pe lokola eza kopanza sango ya nkolo Yesu na mukili mobimba te pona kokomisa batu nyonso ba yekoli na nkolo Yesu. Nkolo alobi ale fete de toutes les nations mes disciples. Donc basali na nzambe yoza pasteur oza kote maloba na nzambe me yeba mukumba oza na yango bandimi oyoza kote ya esengeli bakoma ba yekoli na nkolo Yesu nde epai kani emission na biso oyo ekoya na komeke mpe kolobela yango balingami mission ya lingomba na sena moyi na lobelaki likambo ya kote ya sango malamu na nzambe po bato babongola mitema me mission pe ya lingomba ezali ya kokanga pe kofungola. Nkola lobi tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans les cieux et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans les cieux. Maloba wana ezali kolobama na tina na église eza matea oyo na emission ezali koya na komeke mpe ko lobela yango parce que balingami eza vraiment pasi pe mawa batu oyo baza kokende na église bazo kanisa ke bazo kende na église po bomoi na bango na se na moyi ebonga bazwa misala babota bazwa mabala ba voyager eza pasi pe mawa wana eza musala ya lingomba te kopesa mabala soki kobota soki eza eza mission ya lingomba te. Mission ya lingomba batu ba bongula mitema bakoma bayekoli. Mission ya lingomba oyo nzamba lingi kosala na Congo esalama e mission eza koya na komeke peko lobela likambo wana balingami. Miracle esalamaka po bayeba ete nzambe na bomoi azali. Miracle esalamaka po bayeba ete nzambe alingi bolamu ya moto. C'est comme ça. Mais objectif ya église eza miracle te. Non. Objectif ya église eza kopesa mabala te, kopesa bana te, kopesa ba voyage te. Non. Non. Esengeli mutu abongwama. Et en dehors de mtu kobongwama akoma mo akoma moyekoli na nkolo Yesu. C'est comme ça. Donc balingami tangu yo oza komataka mangengenge oza kobondelaka parce que oza na besoin nzamba moyokelo mawa nzamba sunga yo mais oyebi nzambe te. Oyebi nzambe te. Nzambe po apprendre soin na biso aza na besoin a priere na yo te. Nzambe po prendre soin na biso a bate la biso aza na besoin a priere na yo te. Non. Na yebi sera toujours batu boye nzambe aza tata biso toza bana nga naza pe papa naza na bana. Alors ngai na ndako mwana akoki koloba na nga nini po na futele Minerva. Mwana akoki koloba na nga nini po na futa mbongo po azo esika kolala na futa mai na futa courant babwezo nyonso ya mwana nini mwana asengeli kosala na nga po na sela yango rien azeli kosala te. Nga en tant que papa na iza na ba responsabilité ya ko prendre soin ya bana. Donc ko lia na bango bazana leko ko sala te bazana tina ko bondela nga te bazana tina ko supplier nga te. Non. Et tango mwana aza ko sala misala na ndako est ce que azo sala ngo po lia? Non. Mwana tango azo sala misala na ndako azo sala ngo po afuta le classe? Non. Non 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 aza mwana asengeli ko sala misala. Et azo sala ngote parce que ba alia. Non. Il en est de même. Tozane loko mokote ya koloba na nzambe po nzamba pambola biso rien. Tozane loko mokote ya koloba na nzambe po nzamba batela biso rien. Et lokote ndenge toza ya nzambe c'est fini.
Nzambe ako prendre soin na biso. C'est pourquoi Bible Zali Koloba, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Toutes ces choses, amis, ba besoin ya mukili oyo. Ya kobota, ya koba voyage, ya musala, ya makamukili kili. Mais cherchez le royaume et la justice. Nazo luka koyeba nini nzamba lingi nanga. Et loko nyonso tout na kosala na lingi koyoka nzambe. Et loko nyonso tout na kosala na lingi ko comprendre nzamba lingi nini. Donc cherchez le royaume et la justice et za koluka domaine spirituel. Et koluka domaine spirituel za koluka koyoka nzambe na likamu nyonso na kosala. Et loko nazo sala, est-ce que nzamba za d'accord nango? Est-ce que nzamba lobi nanga na sala? C'est ça chercher le royaume. C'est ça. Balingami, ko sambela lelo et community ya ko sakana et community ya ko chola parce que batu baza ko yebate ko sambela elingi koloba nini. Balingami, nzambe aza na bosenga. Tango ndimi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi luka bizaleli ya nkolo Yesu emonana kati na yo. Luka elobeli nkolo Yesu emona na kati na yo. Eza pasi pema wa lelo. Pasi pema wa. Nga naza parmi ba e oyo ba bongo ma na ba ane 80. Na bongo na yaki kati na ba groupe de prière na 83. Me na 84 nde na bongo ma ki penza. Na tango na biso soki mtu wa bongo li mutema. Banda kolo ba ane afrena to asota. Ça veut dire, à freinant, mon kilikat na yezate. À sauta, mon kilikat na yezate. Ni l'obélia mon kili, ni l'atelier mon kili, ni eloko mokwe mon kilikat na ye. Mais lelo, ce n'est pas le cas. Lelo, ce n'est pas le cas. Baye oye baza koyan église, au kondimate. Baza différente, na bato bate le makakouen ba balabala. Ba différente. Ponanini. Batu bazali ko bongo la mitema na bangote. Molingami, nzambe azana bosenga. Yo, okoka ko bongo la motema na yo. Ko bongo ama elingi koloba nini. Molingami, okenda ke eglise, oui. Okenda ke eglise, osela kape nzambe, oyemba kape, oteya kape. Mais Bible lobi boyi na bay oyo bazaka na nkolo Yesu. 2 Corinthiens 5 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Babi nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Banda mokolo zwa mokano ya ko banda ko mipesa na nkolo Yesu. Avant mokano wana, pe après mokano wana. Est-ce que bon mwina yo changea vraiment? Molingami, mutu oyo andimi nkolo Yesu azwaka mokano kati na solo ya kotika mokili na bisengo na yango, satana na misala na ye, nzoto na baposa na yango nyonso. Eza ndenge nini na bomwe na yo? Na lopango epai kani ozako zala. Eske ba yebi yo vraiment mosai na nzamba? Biso tango tozali kobongo masika. Bazai kobenga biso deja ba pasteur. Na ezaleli na biso. Au moment où zaki ba pasteur te. Mais est-ce que yo vraiment bakoki ko benga yo mosali na nzambe? C'est en Christ. Bakoki ko benga servante de Dieu. Balingami, nzambe azana bosenga tango zako yo kama loba oyo okoka kozwa mokano ya kopesa mobimba na yo na nkolo Yesu. Baye oyo bazali pre ya ko ndima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi. Oki kolandanga na libondeli oyo ya koloba na nkolo Yesu akota na bomwe na yo. Nkolo Yesu na yoki liloba na yo. Na ndi mi. Nazali moto na masumu. Po na salaka. Oyo motema na ngai elingi. Po na kosepelisa nzoto na ngai. Yangonde masumu na miso na yo. Lelo na zwi mokano ya kotika yango pona libela. Yo mokili.
na bisengo na yo nyonso na boyo yo nzoto na baposa na yo nyonso na boyo yo satana na misala na yo nyonso na boyo nkolo yesu na fungoli motema na ngai pe na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai. Merci na bolimbisi ya masumu na nga na liwa na yo na ekoloso. Nkolo Yesu. Sala na ngai. Ndenge elingi yo. Kokisela ngai. Oyo ekana yo. Pamba te na lingi koyeba bolingo na Nzambe pe makanisi na Nzambe na bomo inangai. Merci Nkolo Yesu. Mokonzi nangu ya papa na nkembo, balinga mi, bayoki liloba na yo, pe bandimi yango. Bafungoli mitema na bango, pe bandimi olokola mokonzi, pe mobikisi. Ndenge oza koloba na Jean, na Apocalypse 3:20, voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Nkolo, na libondeli oyo, ndeko na nga fungoli mutema. E na ndimi ete okoti. Seigneur, mi monisa na bomoi na ye, ayeba ete akomi ya yo. Zwano lokumu ezanga suka, na kombo na Kristo Yesu. Amen. Molingami, vraiment, Nzambe a pambola yo, na oyo mokano otiko zwa, eza vraiment malam. Continue katina nkolo kende na lingombe paikano sambelaka loba na mosali na Nzambe keno en tout cas nga nazwa ki decision ko pesa bomo na ngai na nkolo Yesu pa me kempe ko encadre yo po okola na kondima e soki ozape na isika ko kendite en tout cas tala na kati ya quartier paikano ozali loka bisika mangombe zali okoki kokende et soki okomi o se présenté e molingami bisika oyo monique non kondima nanga awa ekoki vraiment kokola malamu te sambela Nzambe akamba yo asunga yo oyeba epaikani okoki kokolisa kondima na yo malamu mingi preza vraiment Nzambe a pambola bino. Merci Nabaye Oyo Bazako Biengaka Bandeko Moebele pour la kota la bémission. Vraiment, Nzambe, Apambolabino, à jeudi prochain. Bye bye. Merci.